ok pale jambo. Ok pale jambo komale, ok pale jambo komale dide, ando se kaolo makude. Hello guys, anyone who's interested in getting their skin treated, bum lift, teeth whitening, or buy any products such as skin brightening, black soap and vitamin C serum, come to Beauty by Glad in London, Dagenham. Any dark patches will be gone, any spots or rashes will be gone. Want your bum lifted? Come to Beauty by Glad. She will get it all done for you to make you feel beautiful and confident. Salon Beauty by Glad, Ayeli Biso. Traitement ya sika pona kolongola batampon. Ata batampon eumeli nyonso ezali kolongwa. Aozali na libumu munene ekokita. Olingi omatisa sima na yo ekola ekovimba. Ayepe na lisusu na eloko ya sika pona biso ba vitamine pona kolongola. Ba tampon ba vitamine ya kitoko pona kopesa éclat na kati ya nzoto na yo pona ba mariage kozanga te ba fête nyonso oyena by Glad akosala yango na primoko ya kitoko na kati ya Belgique azalaka wana précisément na Bruxelles côté ya Matonge awa na London ezali na Dagenham et puis na kati ya France ezali na Paris boya ebele bozanga te ete yango yo makolo na yo pe eza na problème kende kuna bakomase yango yaka na papa na yo yaka na mobali na yo bino nyonso bozali bienvenue epai ya na salon Beauty by Glad tozo zela bino wana en tout cas ba produit ya sika même ba produit ya kosomba neti kosokola po ba savon noir par exemple kolongola ba bouton kolongola nyonso ozomona ke eza ko gêner na po oye wana ezali et puis azali na conseil akopesa yo ndenge oko utiliser mafuta na yo ya nzoto ndeko nanga ba utilizaka mafuta ya nzoto ndenge tosalela kango te ye azali na conseil oyo akopesa yo pona yo engenga nazeli bino mulongo ezali molai yaka mbango ozwa esika et puis en plus de ça okoki pe kobengisa ye na ndaku na yo akoya surtout soki na mariage ba fête nyonso akoyi koya kosala yo ba soin. Allô, bonjour la famille, j'espère que vous allez bien, bonjour à tout le monde, shalom naba homme de Dieu, chantre de l'éternel, shalom bisika, bisubino, boboto, bondeko, na katia mabuta na biso, bandeko nanga, j'espère que vous allez très bien, moi aussi je me porte bien, mais un peu arrimé, un peu de tout, voilà, changement de climat, et pesinga mo boulot, yangwana bomoni vraiment banda la zongi nanu nasali ata live mon côté vraiment mais j'espère que ezo kende bien na bakisi nazomela et puis beaucoup de repos voilà mais bandeko na ngai to seka mwa muke bozo mona vidéo oyo na cheli bino na longoli volume mais toko keti na suka ya audio nanga okoyoka volume na kocha yango. Voilà bandeko nanga esekisi nga na bi mais pourquoi pas ngai pena sekisa bino tozo seka mais eza pasi pona ndeko mobali voilà bandeko nanga biso ba africain ebele tolingi ko exploiter bato exploitation de l'homme par l'homme. En tout cas, eza kitoko te bandeko nanga, ce n'est pas bien. Olingi ko djembela na sima ya moninga. Tu veux kaka ko exploiter moninga pote ozala bien. Olingi ba bien ya moninga pote ozala malamu. Olingi kaka libala ya moninga pote yo sepela ki obali. Olingi kaka mbongo ya batu pote yo sepela. Même exploitation makasi. Oyebi ke moninga na travaillaka bien. Ok ko defa mbongo mais oko futa te. Exploitation de l'homme par l'homme. Eza kitoko te. Yango tozo mona vraiment na kati ya histoire oyo. Et sali passé. Et pesinga motema pasi kotala. Ndenge ndeko mobali. Asali ba démarche na e na niveau ya Afrique. Abengisa mwasi. Mwasi wana pas ali déjà bota. Abota ki na e déjà. Asali petu abengisi na mwana na e.
Voilà, mwana ya mwasi wana. Parce que modèle mwana mobali wa yambeli ye. Nandimite ke mwana wana azali mwana na ye. Parce que soka zaki mwana ya papa wana. Mwana wana na age wana kokaki pe ko mona ke mama lobaki tozo kene pa papa. Papa ngonde yeyo. Mwana pa zalaki ka malili. Aza koyeba bien te. Baza kokende wapi. Ndeko mobali pe. Bino moko bozo mona. Ali mwasi aye aza na banlieue. Allez, il y a quitté l'aéroport, a expliqué qu'il y a quitté l'aéroport, wana, au moment train moko, bazwa kangwana, au koti, au fouti ticket wana, a sa tindela kimbon a baero, au zuika ko changer, au fouti, ngana zwa ko zelabino kana gare. Bande ko bino mope bomoni, ndenge pende ko mobali pe ayena esengo nyonso, aye ko zwa mwasi. Mais tala mwasi mulai, mobali mukuse. Bande konanga, bino mo bomoni epesi mobulu mwasi atalika mobali yango boye bande ko me ayebaki mobali wana parce que aza mobali oyo ayebaki ke aza mokuse ayebaki ke aza mwindu ayebaki ke aza mobali ya baguna yete mais lokola li kaka ay exploiter moninga bande konanga yesusi na aya kaka na poto mais ata kuto ko exploiter moninga tango komi wana osalani ebongo verbe semblant nani apesa verbe wana verbe semblant au ta présent au kosa la paix semblant quand même muto apeseli yo mbongo asali ba démarche asali nyonso akimina musala mukolo yango aye kozwa yo na bulke na ozwa ko mwasi na ngai to ça c'est examen to salisa te to kebeta magoda et puis azwa de ana mwana mama mwana lemso bota na mobali mususu ya et ça la ni pendant ça la ta semblant ya 1 mois 2 mois 3 mois avant pe sa position mwana mwasi wana tanga moni kaka mobali mamba ko motala ekabo mobali alinga pesa bizu azakuna te malili mobali akomi kotuna mais qu'est-ce qui ne va pas souci sali yo tamso émotion mais moi je suis là tengaye yo ezapenda ngai mobali oyeba te kazali un homme bazoko minimiser donc ya ko mona lemsuki à coup de foudre moi sinanga te papa alingi yo te bande ko atali boye à la fin pesika valise donc ndenga zalaki wana comme si abengisa so bato ya yebi na poto boya ko zwanga na kima nanga mais maman il fallait kitana rewana te parce que mobali wana tindela ka yo ba photo otuna kapaza na 1 mètre combien de taille mobali na koza na ba 1 mètre 65 ba 1 mètre 60 ba 1 mètre 65 yo okoza na ba 1 mètre 74 1 mètre 72 74 75 76 aussi mais soko li mobali ya mukuse te pourquoi kende ko zoye ko exploiter mobali ya bato bande ko mbongo ya facile te hein mbongo ekomi pasi na kacha poto mbongo ezali pasi na ndenga osakana te mobali wana sali musu pasali ba démarche tala kaka amemio na nzela normal ozana mwana aboyi banzela ko kata ke ote okota na mai no azio pe okiti na aéroport yo no pokiti na train ya kitoko ye ya merci opesi na mobali wana kaka komona ye première fois bande konanga wana peuple africain tolingi kovanda na tolingi kosaba makambo moko boye mpona koprofite moninga siko moninga azopesa amour vrai moninga mama yoza si mobali oyo ya mulai wana yo okende kozwa oza na bonheur na modeli yo yozo memelango ya karme kolanda yo oko gagner loko mona poto te oko gagner loko te bandeko nanga faut osala attention mbongo mutu ezanga makila bino batu bosala ba escroquerie ya modèle aboyaya na osenga na bino bandeko basi yo yaka poto mobali abengisaka yo okima ye kaka boye na misu makasi boye sans problème olio sala ta semblant oketa pa ba docteur omela ta mwa bakisi kozwa zemite ovani ne mwa ina ne mwa 2 ans osala semblant po kima yo pakatika kokimi yaya banda kokangisa mbongo mwana mobali abato zongisaka parce que ozana nyongwa munene na vie na yo atoke na église ata kutu bostra zo sexo bibembe atoke pa bostra o sexo bibembe o azala ba prière moko apesaka
ya yo kosimba te. Yo kosimba te pono ana nyongo. Parce que nzamba lobi no oko kesa no kindumba. Mais oye l'église, nzamba permettre mta kindumba cha mabonza. On comprend? Mais yo muto zana nyongo wa muto abizonga na no kene ko réparer. Kenena ko réparer yaya. Siko yo mto ana nyongo batu me opesa ka ba mabonza, osala ka boye, o mataka gauche droite. Yo kati ba mabonza no ekende ke nulle part. Esala ka eloko moko te. Pasteur alia kango kitoko. Moi sa pasteur asomela ngo ba perruque, alatela ngo ba sapato a chere utaka na ba enzi na ba wapi. Yaya esa mataka nango milinga na yoko eko eza pena milinga ya Caen. Ezalaka gauche droite donc tant batumbaka mbeka ya yo ekende kete ndeko nanga na bajaka bana basi ya boye na période oyo vie eza pasi boye vie eza compliqué okende ozwa mobile osala ye makambo ya boye yaya esalinga pasi encore biso toza na live together tosinga na sangisaka bato yaya yango natunaka oza na taille nini o mwasi olingi mobali ya taille nini mobali aleko mulai mobien mobali akozala mokuse par rapport natunaka parce que biloko boye ekoma te eza perte ya temps ya mobali wana sa sali alobi ke ngana ete oyo nazo banda via sika asali déjà vanteur et pas ba camarade msu boya na pokwa boya kokuta mama zoya yaya na modèle wana cela veut dire que tango zokoma kutu na ndaku na ba camarade yango bazoya okolakisa bango penza en face ke donc na zakuna te non bandeko nanga eza kitoko te to sala biloko ande wana te ko profiter te oya na poto na sima mobali okima mobali ona ndima na ngai kaka na kende poto ebele eza bakambo ebandi lelo te ebele baya na poto bamsukutu baya na poto ba famille na bango propre babengisa ye babi mama na lobi ngala za infirmière leki na ngai yaka pona mona sala batuka butu msu boye otikala na bana na butu wana boye na boye yaya mutu aya asala même pas demo akimi yaya na abi ngai na ya osala ki boyi akuti ba contact na ye na ba camarade na ye ba copain na ye moko boye akimi na ye yaya atayo moko okova même inane te osungaka yaya no même pendant inane na musalo na ndenga bengi siyoke yaka kosunga ngai ondimi pe yo eba itetango zo ko osunga yaya na oya ozo ko saki boyi yo kancho kosunga na moderne obando lamba obando bongisa ndaku obando sa misale bele yaya bate bele ba comprenateur yo kancho kosunga ye na modèle nini wala bande konanga eza compliqué la vie est compliquée tellement compliquée yango to senga vraiment na bande na biso ebele bolinga makamba ba profit wana te eza malamu te soki oye na profit sala semblant ya kovanda ta inane ovanda ta inane ofuti ata nyongo déjà so ovandi inane pa moto ozo aider ye ozo sala boye déjà nyongo ezo kende ti so penza balobi peke bon yaya no alobi ke azio mwana musala abando futa o panda inane omoni ke abando peso de msu 1700 musala temps plein parce que bando sala président temps plein o calculer pendant 10 mois msu pe mbongwa edaki o ekoki mais yo nako ya nako kima mobali nako zwa yo mbala moko nako lakisa penza ki na lingi mobali oyo te okimi bandeko nanga eza kitoko te eza kitoko ata mukete to sa l'effort ya ko bimisa ko exploiter baninga te eza kitoko te donc yango zo mona bato ebele na poto ba souffraka bazaka ba donc vie moko misère azo comprendre te eloko ni na sala donc matu bazozo ba vie facile mais ye makamni nyonso ezaka difficile azwa mobali boye ko simba te akende boye problème okomana jalousie okomana ko jalouser bato parce que oyaki na voie normale te oyaki na makamo ya mabe donc yo pe vino esal nini zongisa mbongo ya bato so mobali wana zana na bomoi benga ba famille na ye kangisa mbongo ata ya boyi mama yo zo tinda na famille na ye loba tukanga na pesi famille ba oboya te ba ozwa ba olia ezaka makila na bango cela veut dire que yo poli yango
Mais soko vanda ka bongo, karma eza na porte na yo. Tika bisambela sambela. Ozo mwatu watu na poto au. Donc, ti oye na poto, mais ozo bonga te. Ti oye na poto, kaka kuboko lela lela. Église ni yoko chite. Donc, pona nini, ozo mi tuna. Sala pe examen de conscience. Sala introspection. Na sala nini, pona na mérité pas ya boy. Quand même na muke o ba futa bato. Bato musuku ba sala kate, mais na muke ba opesa chômage, a futi ndaku na ye, a liepe, a latipe. Mais ngai kaka pasi na pasi ndaku na koka kofuta te, problème mai na ko. Donc yo makam nyoso e blokaka. Ya mitala oyaka ndenge ni. Soko yaka lokwa ndenge mwana mwasi oyo. Nga na yekola msabino conscience. Ya telema changer. Tika makambwana eza mabe. Toke siko bandeko na bolimbisi naza vraiment arrimé et pas ndeko na biso mobali. Ndeko na biso mibali bandeko na ngai. Tango zokende ko luka mwasi. Na yebi ke miroir ekosaka biso. Miroir nga na linga ya miroir te. Miroir azana lokuta moko kosakana te. Miroir kasoko tali ozobima kitoko, ozobima jeune, ozobima bien. Miroir wana ozomona ekosaka biso makasi. Mais yo moko pe miyeba nga naza 1m65. So na linga mwasi o pa linganga basi ebele ya ba 1m60. Baze ebele eza taille moko nzamba pesa ngo ebele na bana basi. Surtout na mboko na uti na Barcelone. Bana basi ya banani wana na Barcelone kuna. Yaba Hispanani babenga ba eza Espagne ba Espagnol wana. Baza mikuse mboka wana mikuse ba et puis baza minene te mikuse taille moko kitoko donc mikuse taille taille penza ko lokola ba congolaise donc taille penza ekoti ba se vanda mais mikuse ozwi mwasi na obozane taille moko. Padi ko kende ko luka mwasi lekio na mulai. Nako moko soko moni ke oningel ozwa mwasi lekio na mulai. Chali to face à face. Omoni mwasi amoni yo. Mais oya ba commission te papa konjima biloko wana te nga sala ngo te. Naka ozwa mobala mulai. Na pesa mwasi mobala mukuse na pesa mwasi leki mulai na pesa ate. Bona biso basi tozaka compliqué. Vaut mieux yemoko amoni yo. Emso na charme moko bo elobeli, emso na mwanzela minu, emso matama no ekotaka, mwasa linga mo ba jara bongo, wana alingi yo ndenga moni yo, même utambona yo teka na photo. Ale yo pe mobali okezwa mwasa mulai ndenge wana. Mais yo mo ozomona teka oza na risque. Bamso mobali oza na famille moko pauvre. Mais autolement komi na poto, ozolinga bakene lukelo mwasi na famille riche. Oh mwana ya ngai en tout cas fonda balaka mwana général tel. Oh ma mende konanga akoya kokima yo. Akoya kombona omoni bana bambota mbongo ko bakola na makambu na bango eleli na bango ba argumentation na bango bazaka na batik na bango bande koto zaka toujours na batik na biso place to uta. Mais yo pe okoli na ba milliers moko boye ba bon lié moko boye. Na ba kongwana ozape na makambu na olingi ba groupe kote matema na ba balabala babilo moko andengwa na boza na mentalité morte ozui mwasa ndengwa na boza na mentalité morte ezoka problème bolimbi se bande konanga ekozwa yo problème kosakana te. Alors mobali surtout na ba commission o bande kono ba balelo mwasi bato ebele neti garçon mona yebi awa atanga na ye azaki joueur ngo pe simba na ngote siko atanga na ye asukani so na ba 4e humanité 5e humanité so pe ba 6e akena kisasa kuna alinga ke no bala un médecin médecin azokemba ne na Congo baza ba impayé yo kati médecin na tanga ko ya awa oyebi ke garçon na zonga ce que loko ni ne zoye bande konanga a changé na ye aboy na ye garçon et garçon aboy ne soufi yango ka ye moko boy batu ba conseiller yo penza o salire o ke no bala médecin
Et yo zo sakana ta médecin ko ya awa ba reconnaître diplôme na ye boye yo penza kanisa ko zala na yo garçon na ye ko boya na ye médecin wana fi wana sko fi yango abeti mutu na nde na ye akoti Belgique bongo yoka bambwakela abi obika yo kati ngai pe na mwasa pwana yo nga soko bengisaki nga ka na Angleterre na ngai na koma ka place na ngai na sala soki escale wana obieka na yeka na Angleterre wana na ngai na koso date na ngai jamais kozala nao ba niveau ni yo za nango po ke ezala nanga yoka mwasa bimisi bongo siko soka bengisaki ye mwasa na tolo bana minute boaza na Belgique bando boyoka niveau boyoka do bo mekala no do boza mayele boza la l'homme prudent voit le mal de loin mital la na yo libala commission zwa mwasi oyo yo leke na mulai même yo mobile oza 1m60 zwa mwasi no pe ya 1m60 zwa mwasi no 1m58 parce que bomonani te eza libala commission mais soki bomonani eza problème te okozo mobile okosoki ndenge nini ba emoro babanda ko bala bato ebele ba pique mais babala kabasa normal mais amoni yo mais oya commission na o conseiller bino zwa mwasi na ba critère oyo ke soka moni yo asepela na yo surtout na taille keba ejuaka mingi basebele bayoka soni ake na feti aleki mobile ni na mulai na olata sous talent te surtout talent ebomi mabale ebele atali boni ko olata sous talent te pona mobile oyo aboyoka pona talent bandi ona bando koma nanga na suka bo like bo partager mama leki na bino naza toujours na force ya koya liboso na bino eza ka problème moi santé ningani eza normal vraiment mais kala mingi te na ozala wana na ba live na makambu tout ozongela musala na biso kitoko sous les baobas ne tombera jamais sous les baobas ne tombera jamais jamais de jamais quel que soit ba vent gauche droite le kuta na bango kas basana nga ya sûr ne tombera jamais boti kala malamu de gros bisous je vous love bye bye tokutani vraiment bozala bien bye bisous aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui... Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui... Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.